Innoss. Ouais, c'est moi Dany Biti Kisabala. Ndenge babengaka kaka Dany BK, combattant de la presse. Babi système ya ndambu ndambu. Eh, tobunga mwa ndambu, tomonani mpe mwa ndambu, mpe tokosala video mwa ndambu. Ouais, bonjour, bonsoir. Nyonso bolanda biso. Bato nyonso bolanda ngai, nayebi ke bafani na ngai balelaka trop, balobaka pourquoi tomonaka lisusu Dany BK combattant de la presse te. Tobika système toye ya ndambu ndambu, tobungaki mwa ndambu, tomonani mpe mwa ndambu, mpe tokosala émission mwa ndambu. Nde tolobaka pesa eloko tozwa eloko. Merci na bino. Lelo toza na actualité ya Innoss'B olandi nzembo na oyo tobeta lelo. Dans 5 jours esali 2 millions de vues. Toyoki bato ebele balobi, bato ebele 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 balobi keno nzembo wana olandi Innoss'B abwakeli yango Fally Ipupa. Yango nayoki mpe bato ebele. Yango mpe nalobi bon, lokola nga mpe nayoki, lokola nga mpe naza parmi bato combattant de la presse, nga mpe nayebi te, nga mpe naofanda boye te, nga mpe fana sala analyse par rapport na oyo nayoki mpe na oyo namoni. Juste yango nayebi mpa na bino, bino bato botala biso. Namoni ebandela nzembo Innoss'B abandi koyemba komba ba tigre ndeke akotaka te. Mais Innoss'B alobi très clair, komba ba tigre ndeke jamais akoki kokota. Nayebi te ndeke yango soki ezali nani. Namoni Innoss'B akangi tchaku na kati ya cage, mais bato bazolobaki oyo amanke Fally, amanke Fally par rapport ya quoi? Amanke Fally par rapport ya quoi? Namoni Innoss'B atiki kotanga komba Fally te na nzembo, mais Innoss'B ayembi nzembo na ye ebandeli ti suka. Boloba place amanke Fally, o mwana wana aza impoli, aza impoli. Non, botika kobebisa réputation ya star congolais. Aosala fierté ya bacongolais ebele libanda. Ya bamona dayaki ya Innoss'B, ba Ferre Gola, ba Fally Ipupa, ba Koffi Olomide, ba Werrason. Eza bien. Eza te ke lokola aza mwana moke, bobanda kolakisa ye kelo te te te. Non, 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 non. Wana eza bien te. Eza bien te. Innoss'B osala mosala na ye kitoko. Abeti nzembo na ye olandi, abeta ba yope, abeta ba bazobeta mabe. Botika les jeunes leaders, botika kobangisa ye. Abike Congo eza Congo na biso nyonso. Congo eza Congo ya mutu te. Lokola eza ke Congo ya mutu ke ngandi, fo azala kaka wana, etaki ye azali, fo azala kaka wana. Non, musique na biso ezalaka temps par temps. Oyo ye osali makambo no leki, oyo ye osali makambo no leki. Tomona ye kelo ndenge ezalaki na temps ya ba Wera na JB, mais lelo su baza te. Lelo mpe su tomona ye susu ke ba na ntango ya kala tobanda omona ba Papa Wemba, banani banani baza te lelo. Na minute oyo eza sikoyo keno bopesa chance mpe na ba Innoss'B. Innoss'B kutu oloba dans 2 5 5 5 jours 2 millions. Fally Ipupa abetaki dans un mois akotisi 5 millions. Innoss'B dans 5 jours 2 millions. Ce n'est pas facile. Ce n'est pas facile. C'est que Innoss'B mpe nde aza wana. Naseka nano, mpo naseka kala. Parce que naomona ti bato bazo critiquer Innoss'B, bazofinga ye. Ce n'est pas bon, ce n'est pas bon. Bopesa mwana bato chance ndenge osala mosala na ye, ayemba mpe bien. Nasali nzela na ngai na makasi na ngai na courage ya kimwana mobali. C'est ça. Félicitations Innoss'B, namoni son kitoko, namoni image kitoko. Félicitations maintenant les jeunes leaders. Coup de chapeau vraiment. Nabosani te bino mutu bolanda biso mingi mingi, bamama Nzambe malamu. Nabosani bino te, babi. Pasi mbwa munene. Check. Système ya pesa eloko tozwa eloko. Nabosani te bafani nyonso balandaka ngai. Mpo mingi bozwa ngai na Instagram na ngai, bosabone mingi mingi na Instagram, eza kaka Dani Beach Kisabala. Bosabone mpe osisi na Instagram ya site na biso Kin Vrai Top News. Bosabone na chaîne YouTube na biso Kin Vrai Top News. Babi bientôt to serrer ceinture, hein? To serrer ceinture, makambo ezoya. Bosabone bilengi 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 ezoya. Nga mona nazongeli deja makambo yango, hein? Babi mutu moko tabangisa biso quoi. Babi mboka eza mboka na biso nyonso. O musicien oyo aza niveau na biso te, aza na niveau banani place, aza niveau akino osalela niveau na bango kuna. Mais taki oza congolais, polémique ezalaka entre biso. Eza te keno biso yo moto osukisi yango te, mpe moto yo moto obandango. Non, oya kokende mpe merde, oya kokuta yango mpe okende, baoyo mpe baoya, ekokontinue kaka, ekozala kaka. Miziki na biso etambolaka bona polémique. Eza motu moko te okende o polémique, nalingi polémique, ekozalaka. Sa polémique, miziki na biso eza te. Sa polémique, miziki na biso eza te. Bino bato bozoloba loba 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 trop trop, batyaku, hein? Il faut aire bozosala analyse, bozalaka te mpona bato moko boye, mpona boye. Non, motu azosala mosali na ye malamu, il faut koféliciter ye, Eza sikoyo lokwa yo ozalaka koto moko.